Alors, bozo tala, bino moko bozo mwana ndenge bandeko bauti koluka na zandu. Na pasi nyonso, transport ezate bandeko bauti koluka na zandu. Baleka lisusu boye, transport ezate mbula muke ya pamba na Kinshasa. Mbula muke ya Kinshasa, botala ndenge zali. Oyo eza mbula. Mbula nga muke kaka ya 30 minutes. Jacqueline Ngobila musana eni Jacqueline Ngobila. Eza wapi? Toza nanu wapi? Toza na komina Kin. Tala kamera bandeko bazolanda yo. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israel Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste et 3e millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais. Défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir c'est pouvoir, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Eh Yahweh, sunga peuple congolais bitumbo tozobunda, ezaya nzotote, ezaya molimo. Archevêque Koutino Fernando, eh Yahweh, sunga bishope, John Makiese bitumbo azobunda, ezaya nzotote, ezaya molimo. Pasteur Placide Jésus, Mokpadiko, Congolais telema bipai bisosa. Isaac Mabaka l'étoile d'Afrique, Isaac Mabaka l'étoile d'Afrique. Tenons-nous la main dans la main, Congolais. Bona mboka na yo bunda. Loba no, Congo iko kabonati. Mbote na bino balandi ya le Congo ne tombera jamais. KTZ News, bolelo. Bomoni le Congo ne tombera jamais. Na émission nango Sauvons le Congo. Moi namboka innocent kalala. Je suis le compétiteur pour les intimes et sima ya caméra nazana Giscard. Tokiti pona kolakisa bino sima ya mbula balobaka ete ezalaka bilengi. Mais na Kinshasa est-ce que sima ya mbula bilengi yango ezalaka to ezalaka pasi? Bomona ba enomoko tozana bino na commune à Kinshasa, limite entre Barumbu et Kinshasa, na Croix-Rouge. Botala lolenge, population bazonyo kwama. Or, Mikole Uti Koleka, bana mboka, ba député national, balobaki Kinshasa eza gouverné te, eza géré te. Lelo Kinshasa yango yo na siambula, tokozwa ba population, ba komeka koyebisa biso mayoyo eutaka wapi ekendaka wapi. E eloko nini ezo salake mayoyo ezala na canal na ngote ya kokende. Alors, bo toko yamba mwana mboka, yaka papa, mbote na yo? Mbote papa. Boni santé. Santé za malamu. Santé za malamu. Awa toza wapi? Awa toza na commune ya Kinshasa na avenue Bokassa. Avenue Bokassa, croisement Croix-Rouge. Ok, Bokassa Croix-Rouge, bandeko bozo mona, mayo utaka wapi ezalaka nini office? Mai oyo, dernièrement, makadama ezalaka bien te. Baota obongisa, babande ko tirer ba canal. Mai banda ofanda te. Depuis le moment où elle a été batika ko tirete. Sinon tellement infanda raté les canaux. Tellement ba canal les acquis bouchés en tout complété. Moula moi surprise et moi et tondi maman bat passa difficulté les cas. Misusu ba kota. Ba mabulu kuna bat passa difficulté les cas bat wa ke musika ba komola na ba transport tikuna musika. Batu ba oh musala Argentine ngubila. Siko bozo sa Argentine ngubila nini? Alu dia biso solution koto yo atuba ko malaise koto ba le carabien. Sima yango ekitaka wapi eutaka wapi? Eza banda ko batongi ebele non banda batongi ça problème te. Et ça va soutiment besoin toze ba place zo utela te. Place zo utela toze ba te. Soki mutazana posa koloba na micro apusani. Alors bozo tala bino moko bozo mwana ndenge bandeko bauti koluka na zandu. Na pasi nyonso transport ezate bandeko bauti koluka na zandu. Baleka lisusu boye transport ezate mbula muke ya pamba na Kinshasa. Mbula muke ya Kinshasa botala ndenge zali. Mwana mboka mbote na yo. Mbote. Boni santé. Santé kitoko. Oyo eza nini vraiment? Oyo eza mbula. Mbula nga muke kaka ya 30 minutes. Jacqueline Ngobila musana eni Jacqueline Ngobila. Eza wapi? Toza nanu wapi? Toza na komina Kin. Tala kamera bandeko bazolanda yo. Komina Kin. Jacqueline Ngobila musana onini. Jacqueline Ngobila musana onini Jacqueline Ngobila. Musala Argentine.
Chantini asalaka côté Chantini Ngobila. Chantini Ngobila asalaka côté. Est-ce que nzela oyo ba ministre batu balekaka na nzela oyo pema? Moto alekaka posa Félix moto koleka awa. Moto aleka ezalaka boye. Ezalaka boye te. Ezalaka boye te aleka mama na lito. Aleka ba ntango elanga. Alekaka na ntango elanga mais na mbula na aleka te. Oyo eza nanu mwa mbula ya moke koza boye mais soki mbula ebele ebeti kozalaka ndeni. Papa Chantini Ngobila o musala na yo. Musala ezofanda na biro tofoka malili te. Musala nongo ta pe venir souffrir. Chantini Ngobila kozala na problème te bourgmestre ya commune ya Kinshasa na bourgmestre ya commune ya Barumbu bakosala intervention te. Bourgmestre ya commune ya Kini musala eza avant na ranga na biro asili. Kombo na ye nani? Kombo na toyebana te po baninga otambola te. Kombo bourgmestre boyebi te. Tozanga na sapu sama otambola kwanci kwa sapu. Mais depuis sapu akenda esili masolo esila. Bourgmestre ya commune ya Kini asalaka rien avant na ranga na biro. Kobimeza po bimaka kende ndako sini. Bozolanda ndenge bana mboka bazoloba bourgmestre d'abord ba habitant ya commune na yo bayebi kombo na yo te. Cela veut dire que bureau ne koma tata na mama na yo. Ozwa musala eza po ofanda na bureau te. Bureau eza po na koza ba document. Awa musala yango. Batambolaka te. Mula muke yango. Bozolanda bino nyonso balandi ya Congo ne tombera jamais. Toza na kati ya kosalela bino musala. Bozolanda ete mbula muke na Kinshasa soki na ville. Parce que quand on parle de la ville, on voit ça commence à partir des Zikida jusqu'à Gombe. Maintenant, awa toza na ville ya Kinshasa. Ata na boulevard, ata wapi, mais commune à Kinshasa. La commune qui porte même nom avec la ville. Salité. Maya Boye na commune à Kinshasa. Bandeko Zanilbo. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israël Makiese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste, 3e millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc contre ce long peuple congolais. Défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir c'est pouvoir, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Eh Yahweh, sunga peuple congolais, bitumbo tozobuka, Esaya zotope, Esaya moni. Archevêque Koutounou Fernando, sauvons le Congo. Sunga Bishop. John Makiese bitumbo azobuka, Esaya zotote. Pasteur Placide de Jésus, Mokpadi Congolais telema Mabaka l'étoile d'Afrique, Mabaka l'étoile d'Afrique. Demons-nous la main dans la main, Congolais. Mboka na yo bunda, loba non. Au moment donc esima ya mwambula ezalaka pe mwa esengo mutu akobima alati kechi na ye mutu akobima atamboli ndenge alingi me na Kinshasa oyo eza bokambami ya ndenge nini mboka ngo ekokoma wapi Kongo ekokufa te botala ndenge tokomi mbula ya 30 minutes Kinshasa eza na place ya konyata te Kinshasa eza na place ya kolekela te bandeko balandi koza ebele ba diaspora bino bato bozolanda biso libanda botala ndenge Kinshasa ekomi Kinshasa oyo botika ezalaka boye au moment donc bato baluka makambo mosusu bato baweleli kaka makambo ya élection bato bazowelela kaka makambo ya mabumu na bango détournement na kati ya gouvernement ya bawarion eyaki tokanisaki ke ekoki kozala soulagement mpo na peuple congolais pasi na pasi botieli biso barame mpo na koyebisa biso makambo ebele me botala lelo place tozali ata mboka yango soki tolobi ke te Kongo eza ya biso nyonso pasi ya boye na kati ya mboka ya Kinshasa na capitale ya Kinshasa soki eza boye sikoyo na baintérieur ekozala ndenge nini transport ekomi pasi tala nanu ndenge bato bazonyokama mpo na kozwa transport ekomi kolongwa zando kingasani 2000 francs bazobelela bien zando kingasani $1 Kinshasa ngo ba transport oyo eyaka ekenda wapi chef de l'état alobaka ke atie ba transport asali makambo nyonso me ba transport ememaka banani ba transport ekenda wapi
pour la population souffrir boy. Mbula ya 30 minutes, mwana mboka aza na place ya kolekela te. Mwana mboka aza na eloko ya kolia te, aya kofuta transport pour na Kingasani 2000 francs. Mes chers compatriotes, ça c'est tuer la RDC. Ça c'est faire souffrir le peuple en désordre. Bozo wele la kaka mabumu na bino, bozo wele la kaka makambo ezanga tina. Tokomi ko vivre ba spectacle moko ezanga sens na Congo. Na mboko tokomona nyonso vraiment. Kitina ye pona koyeba nini ezolekana na kati ya mboka Congo. Balobaka ete sima ya mwa mbula ezalaka pe bisengo. Mais na Kinshasa oyo tozomona eza lisusu bisengo te. Oyo eza pasi na pasi mona mboka mbote na yo. Mbote papa. Awa toza wapi? Awa toza na Barumbu, croisement Kabamba na Bokasa. Croisement Kabambar Bokasa. Tomoni mai awa eza ya koyinda. Eutaka na nini? Mwa mbula moke ya 30 minutes mai ebele boye. Eutaka na nini? Bon, mai oyo en réalité ezouta na bandaku mbula ndenge beti boye. Na bandaku na bawenze po nzela yango ya biso baprometa biso ya 5 jours basala ngo malamu te ndeko yango wana moni ah tokoma kozinda papa. Cela veut dire que mai oyo eza na nzela oyo elekelaka te. Mai en réalité koto ezaka na nzela ezalaki na bacarnivore bacollecte na baegu na babate mais batu oyo bayaka kosala nzela bakunda yango oleke basala barespecte bango bakundaka yango. Namoni bino boza parti au pouvoir. Namoni mwambula muke mai etondi na nzela. Mwambula muke transport ya Kingasani ekomi 2000 francs. Transport oyo bolaka bana mboka ekenda wapi? Parce que depuis toye tomoni transport baza na crève ko ekokate na Kinshasa. Bon, pona mbula ngala ngina loba pona mbula ezali musala oyo 100 jours basalaka bino boye makambo esalamaka. Oleke basela biso banzela bien. Bango bakutaka nzela munene, bango badimne yango. Et puis bakutaka ba collecteur na ba egu ya mai. Otomona bakunda yango. Sikoyo ata yo moko. Et puis voir même ba route piétonnaire. Population ko tambola tatende ba otonga. Sikoyo tokosala ndeni embouteillage za makasi. Pona Transco bino boyebi na Transco Félix Tangaye akutaka ba Transco nyo seza ya kokufa. Akutaka ba Transco nyo seza ya kokufa. Lelo aye asombi babise bele yango kuti tomoni transport batu mwa muke mais liboso ezalaki somo mais avec volonté ya chef de l'état kala mingi te nyonso eza avec volonté ya chef de l'état kala mingi te makambo ezobonga mais transport oyo président de la république Félix Tshisekedi Tshilombo ayinokiraki awa ezalaki quand même ebele nayebi te ekufa lisusu to ekenda wapi parce que nzela yango wana bazolakisa biso nzela epa cameraman transport eza te. Tosali déjà 40 à 45 minutes transport ta moko ezate na yebite transport ekoka na Kinshasa to obie kenda wana. Omoni na politique net ya matière ya transport toza na système de décentralisation. Gouverneur azala na compétent organiser mais ba société. Awa oyebi nde tozalaki. Tovandi na Kabila balanditi baboma pendant 2 ans. Biso sali 37 ans ya souffrance plus 2 ans. 37 ans ya lit plus 2 ans. Donc c'est que nyonso ezalaki paralysé. Président aye akunda même libuyo moni makambo sama na Transco avec IGF neto komona clair. Donc c'est-à-dire pour ngai gouverneur Ngobilanda za la problème là pour moi présenter ya ko mema mikumba nyonso te yo le kasa la ba société za ki nango ba Kinbez ba société bele kufa. Bozabana commune à Kinshasa na Barumbu parce que toza na katikati toza na limite ya Kinshasa na Barumbu nazo tuna yo na nkombo ya burukmesi ya commune na Barumbu ezana ya bauti kolongole bache ai wana na yebi kombo na ete bozo mwana ete Kinshasa bulu yeke wali boso daki boyibi bakanga e oyo bache même pas des semaines bozo comprendre que Kinshasa toza na musala le burukmesi doivent aussi sortir biro eza esika na binote bapesi yo musala ya kiburukmesi eza pona kobima kotala ndenge nini parce que na moment oyo il fallait burukmesi abima bana mboka bango na burukmesi aye kosouffrir na bango lolenge kani akoki kosunga bango po bazwa batransport facilement po baleka na bamai bazoleka na bamai bakuluna bazobunda bozomona ete makambo nyonso eza bien te outi kolobela makambo ya IGF ndenge obeti lisolo ya IGF nazokota epa na yo mwana mboka lobi tozalaki na assemblée nationale oyoki makambo nyonso ndenge elekani bato baleli na minoko ya mboka na bango compte tenu ya aramu
aram eza taxe nini ye ya sika mutu na mutu alelaki na monoko mboka na ye mpona kolakisa ye te asepeli na aram te kasi nasepelaki na liloba ya mwana mboka ministre alobi ete aram ezosunga mpona gratuité de l'enseignement bino bopreshaki biso gratuité de l'enseignement lelo bokomi ke bato bafutela bana gratuité eza ndenge nini mais omoni d'abord ram eza read access memory eza mémoire vif et puis nakopesa coup de chapeau na Mbosso Kodia président ya assemblée nationale na ndenge vraiment bakongosala mosala bawarrior oyo biso tozela donc ya liboso 1 bameki un peu kodéniche baposi ya irrégularité nga makambo ya ramu wana ramu d'abord 1 même na bapoto eza eloko eza ekobimisa mbongo ebele na mboka mpo na nga na boyi te mais façon bande kokatanga neti nga na airtel natika natiaka esu crédit te natiaka esu crédit te pourquoi okotia crédit ya $10 ya $5 bakati na minute nakoma na Africell natika Africell ça va Africell ezokata ram baokata kitoko baokata ram $1 par mois vraiment nakumisi Africell makasi makambu ministre ya Kibasa eza projet kitoko mais toza na baoutillage informatique te oyo ekolakisaka même IGF ake kosala contrôle kuna bango nasengi ke bakata te batika yango mpo epoke toza na mposa barecette même na poto ezalaka mais bameka mpe korégularize yango toyeba kocontrôle ekosalaka gouvernement komala mbongo Kibasa nde ayeba koloba asala eloko na sentiment mais ayebi koloba yango te babongisa yango te. Est-ce que réellement mbongo oyo bazokata biso bacrédit na biso parce que biso nyonso bakongolais tozosouffrir mbongo oyo bakati ngai na sim na ngai ya ram est-ce que ezokende kotala makambo ya gratuité de l'enseignement nde eloko biso toza na makambo ya gratuité de l'enseignement nde Kibasa alobaki nga nasekaki ye eza alobi mabe mais mpo na ram eza malamu parce que mwana mboka Tony Mwaba awuti kotwite alobi ete ye atikala kozwa mbongo ya gratuité de l'enseignement na maboko ou bien na banque na compte ya Kibasa Madiba te na ministère na ye te e ayebi te ke ram ekontribuaka na enseignement atikali komona yango te e ayebi yango mpe te alors bozomona ete gouvernement ya bawarion bokotisi biso na mbilinga papa journaliste gouvernement okibasa ndenge ata ayebi IGF aza kuna na ndibi te kayibi IGF akobanda na Kibasa parce que bato bazokata wana neti ngai bakataka nga là je dis mais c'est Kibasa tu dois remettre mes unités naza na mwana azotanga na gratuité te parce que un ozokosa biso eke mwana azotanga na gratuité naza na 2 sim nazotia sim koto oyo sim koto tous les 2 sim wana bazokata ram phénomène wana na ndenge bolobi ke bozokata mpo na téléphone mais nazoutilize téléphone ya 2 sim tous les 2 sim bazokatanga na ram lelo ebaluki ke ezosunga mpo na gratuité de l'enseignement gratuité de l'enseignement ezodépendre na Constitution de la République n'est pas biso ningisa ya kozala na gratuité. Cela veut dire que c'est le gouvernement qui doit payer les frais scolaires. Alors comment il arrive aujourd'hui? Non, monsieur le journaliste, je ne te coupe pas la parole. Tu sais bien que lorsqu'on parle de la gratuité, il y a ce qu'on appelle les mesures d'application. Où est-ce que le gouvernement va prendre de l'argent pour faire l'exécution totale de la gratuité? Alors, les Américains nous avaient promis 1,5 milliard. Mais jusqu'à maintenant, Félix lui-même, le chef de l'État, mon président élu, lui-même a essayé de réaliser la gratuité. Il n'y a pas question de... Mais Kibasa, il faut ezala papa. Ramouana, il faut ezala. Mais de façon au katabiso. Et puis, technologie, elle a évolué. Balouka ba mécanisme, mais les lots de l'ongo l'Iram. Le RAM peut nous procurer même des milliards de dollars. Alors, tout le gouvernement va warrior to ke liboso, ba masangu, ba fufu, ba bloco, ba futa. Et puis RAM wana eza bien pour esa les chèques na bate belé ba somba lelo to mona ba makamba ba sextap bana na biso ya mike ba osala ba makamba mabe. Il faut ba cha RAM wana ezala po ezala mutu asala boye ngala lingi te ke longwa. Mais ba bongisa ba cha loi portant organisation et sécurité yara de sorte que toi un peu kobongisa ngo. Ce qui eza mabe te pour la malamu ba cha RAM pona sécurité ya mboka mais olobai ke arame makambo mususu mais depuis bolaka bana mboka ba Thompson na ba biloko ti lelo tomoni yango te mwana mboka la Thompson yango ekita mwana mboka nakuti kolia masangu moko lobi
banda na botama natikaka kolia masango wana te epuis na rappele yo nga na ndako na ngai naliaka thomson te naliaka soso te nazelaka ti mokolo biloko tolakaka ezo epuis ezoya gouvernement asali déjà bastop dans 2 semaines 3 semaines ozomona mon frère ezela tokotunana qui vivra verra nayebisi yo carton soso na $10 mwana mboka tokovanda na pouvoir ti mokolo yezwa koyea mwana mboka eza kaka slogan oyo toyebi ke na idps tozoshite na yo matondo mingi mwana mboka boyoki ete eza système na biso koyoka ngai les compétiteurs je suis là maintenant tokomi na séquence oyo tosukiselaka nango émission mwana mboka na ebanzi eke awa balapaka ndai ya solo olobi eke fayula bomi marche na ye mpo bazalaki 3 personnes surtout epenge nga na ndeko ozeli na marche ete la mais epenge avanda olia fufu mali na kati ya ndako na kotinda bana bato olobi ke dans 2 semaines tokolia masango oyo ezowutaka na makasisi masango te basoso ezoya masango déjà nyonso eza déjà planifié avec politique et agricole omoni président basali panier agricole wana ya crédit mutu nyonso okende c'est la toute première fois na RDC et puis na rappelé ndeko naye tokomi na budget ya 10 milliards année prochaine eza année sociale na remercier chef de l'état na mosala osala kitoko vraiment 100% ye toza nsima na ye ya solo touti kosilisanga ndeko pesa biso kombo na yo eza nani pesanga bato mibale ata misato mote ndeko bienvenu baluka naza ingénieur na vai na kabamba et puis napesi madame nanga mbote na papa wa botinga azalaka moto mbemba ye moko aya déjà kota félix asala effort aya korejoindre biso mpo na réalisme na rationalité matondo mingi bomoni ete les compétiteurs inonsankala lwakala la mwenda lumu nakomi na suka na mokolo malelo nsima ya caméra naza na Giscard mon chef Big salam à toi. Je pense à celui qu'on appelle Papa Chirac, pourquoi pas l'évangéliste John Makese, Dorcas Ngoma, Élisée Toubakalala, LK Service. J'aime t'appeler comme ça, Anayer Chimanga Ingénieur Kalala. À la prochaine occasion. Surtout, abonnez-vous. Le Congo ne tombera jamais, car la victoire du Congo dépend de l'Éternel, Dieu des armées, et à ses prophètes qui craignent l'Éternel, comme l'évangéliste Bishop John Israel Makese, descendant de Fumu Kimbangu, Jean-Baptiste et 3e millénaire. Voici le temps de l'éveil prophétique. Lèvons-nous donc comme un seul homme, peuple congolais, défendons notre patrie, car le Congo ne tombera jamais. Vouloir c'est pouvoir, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, maintenant ou jamais. Yahweh, sunga peuple congolais bitumbo tozobunda ezaya nzoto te ezaya molimo. Archevêque Koutino Fernando, Yahweh, sunga bishope John Makese bitumbo azobunda ezaya nzoto te ezaya molimo. Pasteur Placide Jésus, Mokpadiko, Congolais telema bipai bisosa. Isaac Mabaka l'étoile d'Afrique, Isaac Mabaka l'étoile d'Afrique. Tenons-nous la main dans la main Congolais. Bona mboka na yo bunda. Loba non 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 non